Approche-toi. Eh. Ah, belle image, je te dis pas. TV5 Ekosati. Viens voir, viens, tu te regardes là-bas, tu verras. Allô, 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 allô. Coucou. Bonsoir, voilà. C'est qui la première personne qui entre? Bonsoir. Allez, vous êtes là? Allez, voilà. Envoyez des cœurs, envoyez de j'aime. Bonsoir. Dis-lui que nous habitons. On a un artiste qui vit. Voilà. Vous êtes là, bonsoir, bonsoir. Je sais que les 1 h, vous dormez déjà, mais essayez un peu de vous connecter. Nous allons parler un tout petit peu. Nous sommes avec Papa Chic Robinho Mundibu en direct de la Suède. Hein. Bonsoir, bonsoir, bonsoir. Partagez la vidéo, bonsoir. Dieu merci Lokombe, bonsoir à toi. Allez, bonsoir, bonsoir, bonsoir. Bonsoir Sarah Nerlili Kango, bonsoir, je te salue de là où tu es, partage la vidéo. Nous sommes avec Papa Chic, Robinho Mundibu. Voilà, on commence top chrono 5, 4, 3, 2, 0, 1, c'est parti. Bonsoir très chers amis internautes de Congo 10 et bonsoir partout dans le monde. Vous qui aurez l'occasion de nous suivre déjà ce soir, nous sommes dimanche 5 juin 2022 en direct de Stockholm, précisément à Quality Hotel à Arena. Et c'est en Suède là où nous sommes avec Robinho Mundibu qui va livrer un showcase tout à l'heure. Et si vous êtes à la maison, je sais qu'aujourd'hui il y a eu un marathon en Suède et il y a eu pas mal, il y a eu un concert ici à Globen. Il y avait pas mal de gens ici, comme vous êtes en train de le constater derrière moi. Nous sommes à l'hôtel là où il est résidé. Merci bien-aimé, maman Sarah, merci beaucoup. Alors nous sommes avec Robinho Mundibu. Nous allons pouvoir le prendre quelques minutes. La Renate Nkoso, nous sommes avec Papa Chic Robinho Mundibu. Veuillez partager le direct, partagez les directs pour que ça atteigne un bon nombre de personnes. Je sais que vous dormez déjà, mais réveillez-vous aujourd'hui. C'est samedi. Alors, Robinho Mundibu, Ouais. Voilà, il est là encore un tout petit peu. C'est bien, c'est doit abonner, bon. Bien. Santé, ça bien. Ouais, c'est Parce que nazo comprendre te suki na yo, on dirait, nayebi te, on dirait otie poudre, on dirait ozwi diplôme. On dirait, na comprendre te. Obi etongo okita na linga, oh, wana sedwa nini oyo? Ouais. Napusa pembeni bonga, oh, kopi nyongo yo, eh. Boni santé sinon. Ouais, ça va. Ça va bien? Ouais, tout est bien. Moi, ma concert, bah, makambo ezoleka bien. Très, très bien, très bien. Donc, depuis tobandaki, toujours tambola selon nde toprésentaki toujours calendrier, quoi. Donc partout toleki, totambola eleki bien. Donc bato bazoya et bato mpe bazoya baosepela, bato bazalaka connecté na page na nga, na ba page na nga bamona ntango na postaka ba image nde nini tozali Moko tobandaki. Partager mpe na page na yo direct, tozosala comme ça bafan na yo baa na besoin ya mona o mosusu baza awa te bakoka ose connecté. Ouais, pas de souci. Wana faut nazwa nini, téléphone so nazwi et puis to Ah, ok, y a pas de problème. Partage. Donc tobandaki na Paris, ntango banda nayaki tobandaki le 3 mai na Paris, na chez le Vendôme. Après tokendaki na Roubaix, elekaki bien. Après Roubaix, Saint-Étienne. Après Saint-Étienne, tozalaki na Nantes. Après Nantes, toye Belgique, hein. Après Belgique, tozalaki lisusu na lieu saint. Après lieu saint, tokota kozala lobi oyo eleki, tozalaki na Poitiers. Donc lelo toza awa na Suède, précisément na Stockholm. Alors, lobi tokozala na Allemagne. Ndeni otrouve Suède yango? Suède, bon, déjà kotambola na ville, komona yo déjà. Puis voilà, esika toza déjà. Emona da elakisa deya bonne ambiance. Déjà bonne ambiance, quoi. Mais sikoyo, Robinio, tokozwa mpenza temps mingi te parce que toyebi ozokende kobeta tout à l'heure, mais yo oyebi kaka Bakinois na bafanatique na yo baza mpe na besoin kaka bayeba makambo ebele sur yo. Peut-être bato mosusu bakokoka kodécouvrir yo lelo. Est ce que Robinio Mundibu eza vrai nom na yo ou soit eza surnom to eza vraiment nom de famille na yo? Non, Mundibu oyo ensemble moto apesanga yango na nde kaka matumboli et puis Pourquoi Matumboli, Mundibu, pourquoi? Nga na déjà eza ndenge na ngai nakola na famille, donc nazwa bakombo ebele ya matumboli. Naza na kombo so otangelo bakombo. Ntanga na te mibale, misato, matumboli oyo bazatumbola. Na bakombo ebele ya bomwana na famille, bato bapesanga. Nazwa Charles Mupa, nazwa, je me rappelle, nazwa oyebi avion mo bo Chaber. Chaber. Voilà, banobengaka Chaber mpo nayaki so batindi nga ntango mwana moke, vitesse so wapi, donc mwana bitinda. Et puis nazwa MC, nazwa DiCaprio, nazwa bakombo ebele, en fait ebele. Donc et puis Wera apesanga Mundibu, Tutu Kaluji moto apesanga nkombo ya Robinio. Siko omoni sikoyo ke Robinio na Mundibu eza lokola banom moko porte chance na yo. Porte bonheur, porte chance. Alors, de ton vrai nom na yo sikoyo ezalaka nani? Vrai nom na nga Mongala, Mongala mpenza, donc Mongala Gabriel. Oh, ya Gabi. Nom de la famille Akelembi, poste nom Mongala. Poste nom na ngai yango mpe ezalaka prénom na nga. Et puis na deuxième prénom Gabriel. Obeka nde eza so oboti bana, otie baprénom ebele, beti ye moko akopona. Nga batia sikoyo Mongala puis Gabriel, mais ekola te, ezwa baprénom nyonso esimba te. Ntango nayo kozwa nkombo ya Robinio nde ekola sikoyo, surnom wana ekola, elatanga ti lelo. Epesi makambo. Makambo. Ah, mais donc moto apesanga nkombo ya Robinio, Robinio Tutu Kaluji. Et pour Mundibu, Werrason. Voilà. Ya Werrason ezalaka ya matumboli. Bazwa bengo lokola Mundibu, tobengaka Bandibu Balibanais. Voilà, c'est un peu ça, mais nga na yazwa yango. Ondima yango, mais tala kombo ondimi nde porte au bonheur. Donc napesa yango mpe valeur, quoi. Lelo ekoma Robinio Mundibu, Robinio Mundibu partout. En tout cas, ça c'est très bien. Mais entendre Mongala, wana, tu es de quelle province? Parce que dans la émission on a TV5, tu nous as parlé de Kasaï, Obotami. Est-ce que oza Moluba? Te, nga naza moto Équateur, mais mélangé. Na moto Équateur, mama aboti mama na nga aza moto ya Mbujimai. Mama na ye, papa aboti mama na nga aza belge. Papa na nga aza 100% moto Équateur. Donc na 50% moto Équateur, 25% Moluba, 25% belge. En tout cas, c'est-à-dire que oza na sang mélangé, quoi. Mélangé. Donc so batuni net na Kinshasa mikolo, de père et de mère, yo tokozwa o te de père et de mère. On est des humains, nga makambo de père et de mère ekipaka te. Moi, je suis quelqu'un qui prie beaucoup. Makambo ya, donc d'ailleurs kuza ata na famille na ngai nalobaka oyo alingaka nga, oyo nga nalingaka ye nde ndeko na nga. Donc mutu mambo wana ba de père et de mère, nga okozala oza rwandais, oza bien na nga, toza bandeko. Okozala oza sénégalais, oza bien na nga, toza bandeko. Donc biso tu toyabikela mwa Nzambe. Nzambe kaka nde moto asali kaka ke tose retrouve. Ta mosu nga na congolais, yo oza bo, mais avant tout nga namonaka moto nyonso tu d'abord Nzambe. Avant natala ekolo na yo, natala culture na yo, natalaka nanu Nzambe oyo aza kati no, oyo azo anime nzoto na yo. Voilà, donc Alors, pour la petite aventure, est-ce que musique obandaki yango na quartier, obandaki, pour la petite histoire, dans quelques minutes, la petite histoire ya parcours na yo, obandi wapi, okenda wapi, okoma wapi po lelo okoma vraiment une star, s'il faut le dire, star oyo eza keno oza mpena na nde balobaki flèche na oyo ezokende na komata. Pour la petite histoire, que est-ce que okoloba na bainternet baolanda biso? Nabandi na camp Bumba. Nga na mwana Lemba Salongo. Donc nabandi na camp Bumba ntango tokima guerre ya Kabila le père na Mobutu. À l'époque, papa na nga azalaki officier. Nazalaki directeur des études na EFO. Ntango toyoki ke Kabila akomi na Mbujimai, donc Mbujimai Kananga, c'est moins loin. Oloba mpe Tshiluba? Nayokaka, nalobaka mpenza. Kala na banda koloba, mais lelo ekoma mpena mwa nakoki nayoka koloba mpe nakoki koloba, mais pas vraiment. Mais à l'époque na banda mpenza koloba Tshiluba ba 97, 97, yango nde bato ya France balobaka 97. 97, voilà. Donc awa nakoloba mwa moke, mais koyoka mpena so otonganga na koyoka. Oyoka. Alors moi, parcours, comment ça s'est passé? Na camp, et puis ntango tokimi guerre, toye kose retrouve na camp Bumba na Lemba na ba 97 wana. Après toye kota classe, naye komesana na camp, et puis ba 2002 naye na milance na baaventure ya musique ba 2002. Obandaki wapi? Na quartier kaka, koyemba na baninga na baquartier, na baécole et tout. Donc après, tellement nazali mwana Salongo, naye kokota na orchestre ya Do ya Congo, bana orépété mpe na Salongo na biso wana, namobeta na orchestre na ye. Après Do ya Congo nde na ba 2000, 2007 nakomoluka sikoyo na kota na ba grand mouvement quoi. Ntango nakomoluka kota grand mouvement na ngai, nakende à l'époque naluka nakende soit Quartier Latin, soit BCBG, soit Maison Mère, soit Maison Mère. Na Maison Mère, moto amemaki yo to yo moko nde okendaki osala test na yo? Na Maison Mère nakendanga moko, we nakendanga mo, moto amemanga te. Nalamukaka boya bontongo, nake répétition, et puis bazo recruter, nake na se présenter, voilà quoi. Barecrutaki yo na nzembo nini? Et puis parce que à l'époque na Maison Mère, mpo bazwa yo, parlement eza kodécide, hein? Est ce que barecrutaki yo na nzembo nini, na interprétation nini? Est ce que ezalaki mpe facile mpona kokota? Parce que toyebi à l'époque comment Maison Mère mpona recruter bato, ndenge eza kosalama. Ouais, ezalaki recrutement na ngai ezala na baforme ebele. Donc ezalaki nayaka tour ya liboso na ye, na mati podium, nasali test, nayembaka nzembo moko ya Jani boye, Ajani Kala à l'époque, Siméon Chisangama si je me trompe pas. Après nasali ba impro na rep ya coulisse, bazwi nga. Fallait bateste nga sikoyo na rep ya public. Barep oyo banda ozala bamercredi na bajeudi wana. Après désordre yaki okota trop, désordre ekotaki trop, bazwaki Werrason, azwi nga. Après mpo baprésente nga sikoyo, nasala vrai test na public oyo ezalaka mardi, mercredi, ekomi baliste te. Mais période oyo bandaki korecruter, y avait plein de gens, plein d'artistes, ça bougeait beaucoup. Moi j'étais seul. Bato baartiste ebele babanda oya na baconnaissance, bana bikiri ya bakote na bango. Nga na banda oya nga moko, taka mwana Salongo, musique etali bango te, na tante. Donc so bandi musique, bamono voyou. Donc biso ozalaki mpe bavoyou, donc moto akosoutenir bazalaki mpenza te. Ntango naye nazokendanga nga moko, po ya po ezalaki te, ntina ya kolemba, naya kokima na nga, kokima nde naya kokende vite fait na orchestre ya Kaluji. Ntango Tutu Kaluji alongwe, asala orchestre na ye, nde naye kokende kobeta na orchestre na ye à l'époque, ntango aprépare album. Et puis tobandi kozala na Kaluji, donc nalekaka na Maison Mère. Après Werrason akomomona nga sikoyo na télévision na Kaluji, toyemba. À l'époque toyemba mpenza, donc toyemba parce que ezalaki orchestre moko oyo donc tobanda koyemba fort, asalaka mpena bon recrutement, babon musicien, babon chanteur, tozalaka mpena mo ebele. Werrason wana musicien na nga ti ayaka awa ti kaka nini, azalaka musicien na nga, komotinda bato baluka nga lisusu. Bamessage ekomaki koya ti un jour nayokutana vie nanga mosikasika, Werrason alukaka fo ya La Zamba. Nde naobeta tour na La Zamba pour la deuxième fois, naye omata, nasali test na absence ya Wera, azalaki te, Werrason azalaki te. Après azalaki na Europe, retour na ye, baye koprésente ngai. Asalisi nga test siko publiquement nde ezwa kaka nasaka deuxième fois sikoyo nasala test na nzembo ya Eboa. Voilà, après ntango nasali nango, nasali baimprovisation, bazwi ngai. Ouais, mais c'est vrai, on sait que tout ça est un parcours na yo et que tozo qui m'a vraiment si matin. Mais dites-nous, est-ce que tu étais sûr que lelo oyo, en quittant maison mère, okozala pe opropulser ndenge okebo? Est-ce que ozalaki nanu sûr na yo moko d'abord? Non, nga naza d'abord passionné ya musique. Déjà nga natalaka eloko mosusu te. Mo moto aza passionné, e succès, nzala to nini nini etalaka ye te, mpo ye drogue ne eza musique. Et puis moto drogue ne eza musique, donc aza na batalent na kati na ye. Et puis moto aza na talent azalaka trop sûr na ye. Et puis à part ça, j'avais mon Dieu. Moi, je suis quelqu'un qui prie beaucoup. À quel moment oyo mosoko ofandi, otali bobi te, en tout cas lelo nakomi to place oyo nakomi, nazwi mpenza ampleur, ezalaki à quel moment? Et puis ezalaki nzembo nini oyo yo moko ntango osali obi ke non, à partir ya moment oyo mpenza nga nakei? Tya nano boye, ntango nasalaka EP na ngai Chiffre 9. Pourquoi d'abord ezalaki Chiffre 9? Chiffre 9 parce que nde place babayaki Robino asimbi. Non, 9, c'est la clé de tous les nombres déjà. Chiffre moko ezwaka deux formes, ezwaka 6 mpe ekomaka 9, eza kaka 9. Donc na ndenge ya mystique, surtout baloli 9 akoma 6. Bino mo boyebi ndenge balobaka histoire ya 6, ebiso sikoyo toza nango na ndenge ya 9. Voilà, donc et puis eza chiffre moko mystérieux. Bamama bamemaka bazemi après 9 mois nde babotaka. Donc voilà. Donc mpona ozalaki lokola zemi mo omemi, sikoyo oboti, epesi makambo. Voilà, c'est un peu ça quoi. Donc Chiffre 9, nasalaki orchestre na nga, napesaki yango kombo groupe Chiffre 9, nde na nga nameka nasala EP moko na bango, po à l'époque ntango nabandaki carrière, nabandaki nga moko, nasalaka, nazwaka bamusicien. Bayembi yo. Batianga po banda ocréer bapolémique ke bango batiaka nga poids quoi. Après naye kosala orchestre. Ntango nasala orchestre, nasali groupe nanga Chiffre 9, nameki EP na bango, toyei kosala batitre lokola Basokola Matacoin, Tya nanu boye, bakamikaze ecartonnaki mpenza makasi na ba 2016 wana. Disque yango ebimaka ba 2016, 2017, 2018, donc Ecartonna mpenza makasi parce que, mais je me rappelle, Robinio, les gens ont toujours dit que oza toujours na tendance que non, banégligeaka musique na yo, que non, abetaka ne kaka bagénérique, abetaka barumba te, abetaka kaka bagénérique, abetaka barumba te. Mais nga nayoka déjà barumba na yo, barumba du genre neti bavantard, nzembo mosusu osala clip na badudu supu, bandeko bafrère na biso ya bathéâtre wana, nabosani titre nango. Zuwa par exemple. Obeta banzembo ya kitoko, mais pourquoi tu es plus focalisé na bagénérique to baanimation, et pourtant obetaka no mpe barumba bien? Parce que nakoma sikoyo kotala libanda, yango motala libanda musique ya Congo, oui, c'est bien bon, epesa mbongo na matière matolo, matière nde ka tovivaka na Congo. Oyebi, oyemba bato, dédicace bato, mais musique ya libanda nde epesaka mpenza mbongo ya solo. Nakoma plus mingi kotala libanda. Et puis libanda, naotala baartiste oyo baévolua bien libanda, ezaka baartiste oyo bato ya bashow. Voilà nde nayaki kotango nabeti générique na nga liboso, namoni ke epesi différence na bazuwa na baavantard. Namoni mpenza donc considération mosusu, basollicitation ekomaki différent na oyo ezalaki avant. Voilà, namoni tobeta deuxième, tobeti de mbala moko, ekomi lokola 3. Namoni mbala moko tozwi vitesse mosusu lisusu. Nde par là nayaki kos'accrocher, nayaki kos'accrocher na makambo etali bagénérique, mpo namoni ke non, yango ezofungola, ebanofungola baporte mingi ya libanda en fait. Mais sikoyo ntango mpo obetaka Efungoli nga na kati mpe na libanda. Mais na kati ya générique yango, okuta mpe bato sikoyo neti lelo na minute, sans polémique, ebike nga aza na moto ya bapolémique te, sans polémique, okuta mpe bato yango na bagénérique oyo mpe bacartonna avant yo, oyo mpe lelo batelema mpe omoni ke générique emema bango nulle part. Parce que na rumba, lelo na musique congolaise, totiaka na musique congolaise, c'est plus le rumba qui reste, mais l'animation eza na mwa ntango. Okutaka mpe bato, na bato yango oyo okuta. Na kilelo. Okondima nani? Nandimi te ke nde eza boye. Bato ya seben emema bango nulle part. Tota avi na biso Nyoka Longo, Zaiko, identité na bango eza nini? Soki oyoki te. Nini, pardon, générique Ngwasuma. Babeta babiloko moko ti lelo na bafete, ebetaka ti lelo. Mais bagrand chanteur mpe bayemba na bamboka na biso, banzembo na bango mpe miso elimwa. Mais soki lelo, ti lelo, eloko wana ti lelo erataka te, tikala. Et puis ekota na baekatisa baAmérique, ekenda mpenza. Donc soki totali bavieux na biso, bavieux Awilo, Awilo Longomba, identité na eza nini? Générique. Ah, soki otali Wenge Musica Maison Mère, identité ya Wenge Musica Maison Mère eza nini? Générique. Voilà. Soki otali lelo, ata vieux na biso le grand Mopao, vieux Rambo, soki otali identité ne lelo eya nini? Mais siko neti lelo na général, neti oyo bonaki lelo mpenza, oyondima nani? Naki lelo, mais lelo ekomi tokomi, ekomi mélange. Ntango ngai naoza mpenza bapirement seben, à l'époque na banda koyeba keno soki vieux na nga Fally Ipupa abibisi générique. Te, Fally Ipupa tokotia kota baanimateur te, totie na classe ya baanimantelo. Te, baanimateur basalaka eloko te, ouais. T'es sûr? Preuve ani, animateur aza soki alongwe na groupe, ake ailleurs, soit abandi carrière ye moko, eyaka mwa mpasi mpo azwa décollage. Ya pasi mpo monaka animateur alongo, parce que baza na bango kaka na voix. Et puis la majorité ya bacri mpe moni ebele erégnant ezala bapatron bacréa bacri na bango, bapesi ta mosu animateur. Donc mokolo groupe nde azalaka na concept mpe aza na idée, azalaka na boule na ye. Donc voilà, soki nayoki vieux na biso Wazekwa azobimisa à l'époque, donc naos'attendre ke il faut na banga. Bato oyo banobangisa à l'époque, bango wana, vieux na biso Wazekwa, vieux na biso Fally Ipupa to BCBG. Bon, Maison Mère, nazali deya na Maison Mère, nayebaki. To mais neti na kilelo, na ki 2022. Lelo sikoyo ekomi mélange. Lelo ozomona baGaz Mawete, donc asali mpe banzembo ezobinisa. Donc lelo ekomi afro beat, afro house, donc ekomi un peu mélange, eza bapirement pirement seben te. Donc lelo tokomi ebele, okofanda mpe bona bakino wana, mo bapeti mosusu bazobima mpe asali mpe eloko na ye mpe ezocartonne. Donc eza ekomi mwa compliqué lelo, donc mpona na bando oclasse bato. Donc neti siko, neti ondimaka nani ke ata moyen oclasse eza te? Motali obi, ah, moto asali boulot ne bien, générique oyo mpena ntango nayoka yango ebetaka ngai mpe ekoti, nayoki na fandi. Lelo? Mpo toyebi ke kulumba mpena eya na terrain, surtout awa na Suède, ekangi masolo, rien à dire. Mais tozwi yo sikoyo, totie yo pembeni, après sikoyo yebisa biso no sikoyo neti na kilelo. Na kilelo mpenza. Sans polémique, sans arrière pensée. Ah. Na mambo ya kobinisa. Alobaka mpo peut-être Papa Chéri abimisaka mpenza baseben te, basingela banini te. Mais normalement na ndenge akobinisa lelo, toza na Papa Chéri, toza na Roga Roga. Ah, surtout Roga Roga, bokoko wana, eloko wana kindoki. Eza toko bakulumba babokoko wana, toke ezomarche lokwa na bamweni ya Papa Chéri. On dirait kotana okozala na réseau, kotana bapesa raison. Donc makambo na olobi oyo, bato bayokaka miziki mpenza, donc makambo ya kobinisa, bakocontredire nga te. Zaiko, Nyoka Longo mpe vieux na biso ti lelo très très fort partout, akobimisa eloko moko badernièrement awa, soki oyoki yango ata na YouTube, esali bamillion. Eloko wana esali mpenza bamillion. Donc voilà, na pointe mingi bavieux. Bajeune, des fois omoni ezalaka mwa tantôt plutôt omona akobimisa lelo, lobi abeti esimbi, lobi nzadi. Donc bajeune mpenza na classe vene ya mwa pasi. Mais ce qu'on neti lelo baprojet na yo, avoir tout ce que tu fais, quels sont tes projets? So tozwi mpe vieux Rambo, Koffi Olomide. Vieux Rambo mpe kote wana, soki aye aningisaka, asalaka bablague te. Donc voilà. Mais ce qu'on neti oyo Ranson mpe kata fumbwa protege base, batela base. Yoka babilo mwa ayaka na okata. Fumbwa, protege base, kasi yango yo pozi. Kulumba, tya nanu. Boye, sokola matako. Yango ezalaka mwa bizarre. Sikoyo natunaka, naseki nga biseigneur. So sikoyo journaliste française wana atunaki Robinio Mundibu, yebisa biso nanu, monsieur Mongala, miso na miso, oui, c'est bien bon, mais sokola matakwa, tu allais donner l'explication comment sokola matakwa. Lave-toi et monte au coin. Ça, c'est une très bonne chose. Alors, dis-nous, quels sont tes projets d'avenir? Est-ce que tu te vois déjà arriver ou soit il y a encore quelque chose que tu dois faire? Non, il y en a encore beaucoup. Il y en a beaucoup. Ça fait un temps que depuis j'ai commencé ma carrière, la carrière solo, je ne fais que chanter presque seul. Aujourd'hui, là, je vais maintenant faire des collaborations. Il faut taper des portes par-ci, par-là. Et donc, bah, Vision Zakuna, j'ai un album en cours qui se prépare. Hein, donc, voilà. Projet eza mpenza mwa mwa ebele. Mais jusque là, est ce que ozomona déjà ke ozo réaliser mwa 80 % babino eza réalisé ou comment? Non, ça évolue, hein, ça évolue bien. Ezo évolue bien parce que nayebi mpona kende mwa mosika et puis mpona koréaliser barêve na nga ndenge nalingi ezalela, je dois juste beaucoup travailler. Voilà, seul le travail paye. Je dois beaucoup travailler, naza na kati ya distraction te, nabose mpenza dur. Mais qu'est-ce que tu diras de personnes qui étaient Robinio Mundibu orgueilleux, Robinio Mundibu impoli, amanquaka bato ba respect? Qu'est-ce que okoloba na bato wana nini? Parce que moi, en parlant avec toi, moi, je peux dire que moi je te connais. Je te connais pas d'impoli, je te connais pas de tout. Mais les gens te disent, ah, Robinio Mundibu impoli, abangaka mikolo te, très succès, je sais pas, est-ce qu'il y a un thématisation mapeka ou soit il y a quelque chose qui est caché derrière ça? Sikoyo ndenge tofandi na boye, omoni nga nakozala mpenza impoli ndenge omoneli nga? Non, je vu que tu es un garçon, tu es un sympa. Sikoyo so babi na manka ya mikolo, mikolo yango banani oyo bango oyo nga na manka deya na musique ya Congo? Ondimaka mutu te. Bon, pour ne pas citer les noms, je suis pas du genre à blesser les autres, pour ne pas citer les noms, ondimaka mutu te. Nandimaka batu te. Ondimaka batu te, ondimaka batu te. Tu es plus accroché à une catégorie de musiciens dont je ne veux pas citer les noms. Bamosusu ignoraka bango et tout ça, c'est dû à quoi? Eza assurance oza nango ou soit te bango baza bavie nango, basala mosala liboso nango, lelo toyebi lobi te? Il y a quand même des choses qui se disent autour de ça. Ouais, je sais, mais sauf que nga naza nasoutenanga bato baza vrai, bao baza conscient, basala mosala na bango consciemment et puis baa na respect na bato oyo bakutaka avant bango. Voilà, eza clair, eza clair. Donc c'est clair, makambo oyo ndenge ekenda nanga lokola impoli, eza parce que bato bayebi oyo bayebi. Nakumisaka bavaleur ya mboka, nayebaka koprotéger, eza bavaleur na biso ya mboka, bamusicien na biso bagrand, nayebaka toujours koprotéger bango. Et puis peut-être bagrand mosusu mpe ezali edérangeaka bango ntango mosusu soki nalobi ye en tout cas asalaka baeffort mingi, ye mpe asalaka baeffort, mais ya ye eleki nde kaka kolobaka ya ye eleki. Omoi ata mosusu edérange grand moko boye, omoni ntango edérange grand wana, bagrand frère na biso misusu na musique ya Congo, oyebi bazalaka mpenza na maturité te. Omoi atindi bato ne babandi kofingafinga yo, kodénigrer yo. Ntango nga mpe na kotala keno naza mobali, naza mpe na monoko ya koloba et puis ya korépondre ere moko, orépondre, ntango orépondre ebimi lokola yo ozomanquer mokolo respect. Omanquer mokolo respect, nzoka eza yo ozalaki noka nde vrai vérité na yo, nde position na yo ya kozala vrai nde déranger ntango mosusu bato mosusu, nde ebimisaka biso lokola impoli. Mais bato bayebi ke non, bato bazalaka vraiment très conscient mpe honnête envers bango moko, bayebi ke bakojuge nga impoli te, bayebi ke non, c'est juste un artiste qui sait dire les choses vraies. Ok. Merci beaucoup. Pour finir, Robinio Mundibu, nous avons beaucoup de choses à nous dire, mais malgré le temps ne nous fait vraiment très défaut. Chers internautes, vous qui nous suivez, ici c'est la grande âge. Hein. Ici, ne venez pas avec vos bêtises là, vos trucs de bêtises là. Vous savez qu'avec moi aussi, ça ne marche pas. T'es pas content, t'es pas d'accord, t'es pas gentil de nous suivre, tu dégages sur les lives, ok? Alors vous devez apprendre à respecter les gens, vous devez apprendre à respecter. Ici, c'est pas là où vous faites de bêtises. Respectez-vous. Et alors, Robinio Mundibu, marié, père de combien d'enfants? Wana eza vie secret, hein. Naloba yango. Ah, yoka bamusicien, likambo nde boboyaka. Nga kutu eza bamusicien te, nga pene eza secret en fait. Olinga expose eza, tu es déjà un artiste musicien. Nalingaka, je suis un artiste, mais wana eza pena secret mpenza. Nalingaka Obala te? Nalinga kopesa position na nga na pona te, sans position. Omoni baboye oka baza 10 15, oka kuna nazozela batanga ngai, okuna bazozela natanga ngai, okuna. Eza kutu bongo te, eza kake nalinga kopesa. Olingo mélanger position vie artistique na ote na vie privée. Bato bayebaka bongo, mais bayebaka no na je suis un être humain lokola bahumain tout na mokili. Donc j'ai une famille, voilà. Et quelle relation tu as avec d'autres artistes musiciens? Bon, baoyo toyebani ke toza bien, toza bien. Baoyo mpe toyebani ke toza bien te, togarde kaka distance ya kozala ndenge tozalelaka ye. Motu na moto azoluka toujours aganye kwanga na ye na coin na ye. Donc voilà, oyo eza important ezali tosala musique ya bien, tosepelisa bato ndenge ba, parce que nde na boye eza bateinture oyo natie na motu te, nde moto ekomisinga ti epai naza, to mpe blouson ya collection ya Gucci ya Pina Colada oyo te moto ekomisinga epai naza. Eza d'abord musique, bato bazotala nano musique, après bamakambo mosusu eyaka na nsima. Donc voilà, tant que nayebi ke non, bafrère na nga bacongolais basalaka mosala na bango bien, donc tobosi totravaille bien mpona kotinika toujours culture ya musique na biso ekende toujours de l'avant. Ok, en tout cas, moi je tiens vraiment à te féliciter. Tu es le symbole du courage, comme on le dit. Et puis en plus, je t'avais suivi sur TV5, j'étais très très. Tant non, là, non, Nzambe. Robinho, qu'est-ce qui va se passer ici? Mais tu t'es vraiment très très bien défendu. Ah, c'est ça. Na monaki kaka ngabi oyo Nzambe akobebisa. Awa wenge babebisaka bebisaka. Nayebisi yo, nayebisi yo, nayebisi yo, namonaki ngabi en tout cas awa eza ya kobeba, ekoyinda. Mais Dieu merci. J'étais là, tu t'es très bien défendu. En tout cas, j'étais trop fière de toi. Merci. Parce que, oui, est-ce que salon, on aime te loba. Et est-ce que qui bandal, te po bandal, bossé la ba Bob, kuna Bob, Bob Migo, kuna papa mi, azaka ka bala bandal. Ce qui dit da staff azala ki aka ki bandal. Ce que biso pe toko mo beta biso na biso lokola dakumuda kenda na ye kuna kota bonzambe, eh biso pe totika na biso koto na mwana biso, ce que bana sarbati eh bana lemba ya bino yeyo. Botala nini boke soutenir bandal te, ya bino yeyo, bana salongo, bana lemba, eh ya bino yeyo. Très bien, merci. Ya bino yeyo, bana lemba, bana salongo, ya bino yeyo, c'est-à-dire soko fandi po bete eh mwana so alemba, mwana so asalongo, sarbati toujours toke bana oyo makelele ezalaka te, bayebi te nde bafandaka na coin, mais système KDG nde ekoti bo bana bandal bolobela ya biso mpe trop. Bandal c'est Paris, bandal biso mpe lemba c'est makambo. Voilà. Voilà, un mot de la fin, Robin. On a déjà voiture ezali bande ezoya biso po tokende. Un mot de la fin, comme ça, vraiment nasepeli mingi komona, on a souhaite un mot de la fin. Nasepeli komona yo depuis tozalaki na aéroport ti sikoyo tu es là. Donc elakisi que non, tu es quelqu'un qui aime la musique et puis quelqu'un qui sait soutenir. Namonaka yo quand il y a des artistes ici na Stockholm, na Suède, ozalaka wana toujours présente mpona ko C'est mon travail. Kozala na bango. Ça me manque en plus, la télé me manque. Vraiment, vraiment. Donc oza vraiment passionné ya mosala na yo, je suis très très content. Va toujours de l'avant, nayebi ke soki eza eloko eza kati na yo, ata kote nini ekobima nango kaka quoi. Merci beaucoup. Donc boyeba mpe ke nde bokoma bakote oyo, le Congo a besoin de vous. Congo eza mboka na bino, donc bobosanisa, bobungisa baracine te quoi. Donc voilà, Congo 10, Zidane Fikula. Zidane Fikula. Eh, beau frère. Voilà. Ah, bof. Papa Mi. Papa Mi, apesi yo mbote quoi, voilà. Ok, merci beaucoup. Okokende na oko rejoindre Merci. nani. Merci beaucoup, très cher ami internaute de Congo 10. Un grand merci à vous tous. Nous sommes arrivés à la fin de notre. On était en train de faire les lives, hein. Nous sommes arrivés à la fin de notre live. Papa Chic, Robin Mundibu, nous venons de finir. Alors, nous allons partir maintenant. Un grand merci à toutes les personnes qui nous ont suivis. Un grand merci également à Papa Mi Chocholi, Maman à Sacha. Un grand merci à toi depuis la Grande-Bretagne, depuis Londres. Hein. En tout cas, je te salue, je te fais des gros, gros bisous. Chocholi, Maman à Sacha. En tout cas, alors, Pessilanga, bah, bisous, na bébé Sacha. Un grand merci à, comme ça, toutes les personnes qui vont nous suivre de loin ou de près. Félicitations également à ma baronne Karine Mokonzi pour le baby shower. Merci pour Nandoyo Pessinga, en tout cas, na Kassi, bébé Henrietta Kikoui, merci. Je vous aime beaucoup. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite des programmes. Bisous, ciao.